Bonjour, bonsoir, bandeko nyonso, boko taboko tabolanda émission, on a mémé libino, ba vrai vrai, ba oué en aïe. Toza na sango ya mawa, moko ya ba comédien na biso, moko ya ba toa théâtre na biso, a outi ko zong sa molimo e pa a papa. Mama Mirai, boebi Mirai, sa o azala kana Luanda, j'espère boebi est très bien. Azala ki kuna na be étoile, na ba mama top, na ba Gabi, ba mon nyonso ba zonga, me Mirai sa atikala ne. Kaka na Luanda bande kuna ngato lali to la muki ka ndenge na ebisa rabino to ye kozwa susu ba appel ba to Luanda ba bengi nga ba confirmer ke Mira esa akufi na hôpital bande kuna nga ezo sala pasi sango ya mawa bande kuna ngato zo lela na ba o ba zo lela parce que lelo eza lisango moko ya pasi ebonga ka ndeko na bango abela ebonga ka ndeko abela to ebi ke azala ka na hôpital abela ka zo zwa soin. Mais Mireille a belité, balobi a belité, a piqué kaka crise, bande konanga, ezo sala passe makambo, nzambe asunga bande kona biso ya théâtre. Nzambe asunga bango, pasteur de la foi à loba, ki nous voulons la paix. Malgré ba o bazana Luanda, bazana Europe, bazana Kin, bazaka kaka batwa théâtre, batwa maboke. Tozo senga kaka amour, tozo senga kaka paix. Na minute oyo, Mirai azate azongisi molimo akufi. Bandeko o nyonso bolingaka Miraiesa. O bozalaka bafani ya Mirai. Na minute na kacha Luanda eza koyinda. Panik bat bazo lela. O ba lia kina ye. O ba vanda kina ye. O ba mona ki kutu momata santene kaka kitoko. Ba mona kata e kutu fievre bandite bazo kamwa. Misusu bazo pike ba kriz na kacha Luanda bandeko na ngayi. Nzamba lola akota na likambu oyo ba vre vre. Nzamba lola akota na likambu oyo ya Mirai ezo sala biso pasi bandeko. Na ngai bongi toye bandeko na biso aza kuna aza bon santé. Me sangwa liwa esala ka pasi. Foto atotali elobakate. Atotali ba teatro Mirai a joua elobakate. Eza ko inda na kacha Luanda bandeko. Na ngai boza la kaka branche, boza la kaka na linye. Tozo sala toujou ba recherche encore tozo meme la bino na ba image parce que ngana zo sola na ba to Luanda direct na téléphone na ba WhatsApp bino moko boyebi cuisine ya Niki TV balanda ke parti par là ba otiko benga nga na zaku tuna tant ko sala émission amulai tene ko pesa bino kaka information na minute ba tie na kati ya mort bande ko na ngai e salinga pasi makasi e salinga pasi Mireille sa mira e sa moi sa mbe, mwa so a seki sakabatu, mwa so a mi luka kana ndenge na ye a konta kana mutute, a konta kana toujours na nzambe, na mama na ye, a isali pas bandeko na nga boza la kaka branche bwe baka ndenge ni makamango ezo leka, Mirai akufi, Mirai na minute na yusabino, azana kati ya morke tozo lela toujours ensemble a suivre.